Shalom, shalom, balandino suya émission Jésus réponse na wapi na mama prophétesse Malela Ministeur. Tika partout bozwa mina ville ya Kinshasa, pe bande ko ya Brazzaville wapi tozali komilenge la pona ko ya to bosanité. Nzambe ya pambula bino nyoso bana nzambe e bande ko ya Kinshasa o baza ko senga pourquoi pas Maman 100 jours à Salapé croisade na Kinshasa. Je crois qu'ils ont pas ça. Ils ont la monga foula, ils ont la bande de Ngaba et partout dans 24 communes, il y a ville de Kinshasa, Toko Lekaka, Toko Yaka, Benge Toso Keneko Tambola dans la province partout. Le col à Bana Bandou de ville, Bazwa Kingolou, Bozomona Wapi Nzamba Pambola qui a Kota Kimakambuna Bango, Kota la bande de Kwa Matadi, Dengue Nzamba visita Kabango, Bande Kwa Brazzaville, Otoke Bambale Pele, Ezana Katia Temple, la Viso, Oyo ya Jésus Réponse Village des Fois, Tole Kisaba Tsun Bele Kuna, Mbala Moua et Bele, Kota la Pena Omnisport de Wenze, Wana 2012, vraiment, Mboka Brazzaville, Bopambola, Mambota Lissousou, Toza Koya. Débuté 8e édition et vous avez un beau canini et bana Kinshasa vous avez déjà connu l'année là maman 100 jours à Kumata 100 jours tango nini baningami tous en a 4 émissions au esa au pambo la moutouignon so n'engue na solo baké le loto colobé la terme na biso que bangula na yo bako kweya pambate tango na zambé et koki pour zambé wana à kota li kambo ya moutouignon so na lobaka soki aux années le côté au commun a peu et tout baté mais mouto a zané loko n'a pas senti bitumba nda komona bato ebele bakobongisa ye nda komona bato ebele bakomekameka ye ka ndenge bibile eza koloba pasi ekoyelaka bayengebeni me nzambe na bango akolongisaka bango ntango nyonso seke biso bayengebeni tokoki kobanga te ezala maladi ezala liwa ezala mikakatano e toza sur mpe toza na elikya ke tokolonga toujours parce que nzela moyengebeni eza kokota lola nzela moyengebeni eza kovivre vie ya libela na libela e bozongi ya mesia o tolobaka ke tobosana te tozosambela ezaka mpona mabala mbongo te bozwi te mais tozosambela surtout mpona bomoi ya seko mpo tozali bikelamu ya tata nzambe na likolo mokonzi na bakonzi oyo akelanga na yo yesu kristo alobi na kei kobongisela bino esika do totikala na elaka tozelaka mobali na libala alobi na kozonga lisusu seke tozozela mesia moto nyonso amilengela na kotambo na kobanga nzambe na kokontrole bomoi na ye ezala basali ya nzambe koloba lobe eza nango malamu kokangakanga eza malamu me ya motu ezali motema ya moto ya mwana mama 100 jours azongisaka motu nyonso na nzela mama 100 jours alobelaka bana nzambe ke ata oza koluka libala eza mabe te mais otambola sembo oza mosali na nzambe eza mabe te mais osalela nzambe na bosolo parceke mokolo moko ngonga ekobeta mokili oyo ekoleka na biloko na yango nyonso liloba nde kotikala yesu kristo nde akotikala kasi banani bakozwana na mobali ya libala kaka bato bazaki bato ya sembo e voilà na émission jésus réponse toza kolobela na livre ya daniel chapitre 6 na verset 6 tokotala totangi verset 6 tokotala verset 14 tokozwa verset 15 verset 17 pe tokotala na verset 20 lisolo ya daniel biso nyonso toyebi yango daniel oyo babwakaki na libulu ya bankosi ebandaki komo batu baza komona ke motu oyo aza motu na sembo motu oyo aza na probleme na motu na bato te motu oyo bonzambe eza kati ne bazomona ndenge nini makambo ya minene mpe ya makasi ekosalema na vie ya daniel kasi banguna na ye oyo bazaki kolinga daniel te ndenge yo mpo oza kovivre na bato oyebi te combien oza na bango balingaka yo te même oza pasteur eza mpe na bato oyo te ya sango malamu me banguna no mpe baza na kati ya eglize oyo balingaka yo eglize wana ekufa yo okufa ozwa likama makambo ebeba ndenge mpo oza na moningana oza mwasi ya libala alingaka te libala na yo alingaka te ke mobali na yo alinga mpe mwasi na yo te ndenge mpo oza na kati ya famille boza na bandeko na yo me balingaka yo te me yo ozaka motema malamu mpona motu nyonso e sesa eza na bato bazaka kosala makita oyo balingi bakweyisa babebisa bato babeba yango moni daniel tokotala histoire oyo ezaki na bato bazaki banguna bazali kosala nyonso mpo bakweyisa daniel bazali kosala nyonso mpo bomoi ya daniel elimwa bazali kosala nyonso mpo daniel azala susu na bomoi te me moningami esengo na bato baza na nzambe bakosa yelo makita bakolie so bapoison bakotindelo bamaladi bakotielo baaksident makambo ndenge na ndenge nzambe na yo akologiso toujours gloire à jésus c'est sa avantage yango wana bolamu mpenza ya bato baza kati na yesu motu aloba na yo te bando banda kosambela tomona ani banda mpo okendaka priere nini yango moningami eza na ntina nzambe na biso atikaka baoyo aye te
bato bazangi Yesu baza sans protection mais bato bazana Jésus bazo vivre na vie ya bokengela mi ya makasi ya za mukengeli malamu pona ba oyaye ekoya na butu ekoya na moyi lobo kwa nzambe nde kopesa biso elonga c'est ki bato balinga nzambe bible lobi na biso bato basangana ki na verset 6 bakonzi ya bamboka pe ya baville oyo bayokana ki balobi tokosala ndenge nini mpona kozwa mutu oyo mpe kokweyisa ye parce que batalaki bamonaki aza na probleme te mais bakosala ndenge nini mpona kobamba mutu oyo akweya c'est ça bato bazosala elo makita yo ozoteya yo ozobondela mpona bato yo ozosunga bato ozosalisa mi bamosusu bazolinga balimwisa yo omona na lisusu te bayokani balobi mpo tokweyisa Daniel il faut tolinga to simba kota mobeko ya bonzambe na ye baki ba proposer mokonzi Darius balobi soko koyi ko sala makambo oyo opesa mitindo na kati ya mboka mobimba pendant 30 jours batu nyonso banguma mela mokonzi mokonzi pe andimi yango mobeko ekweyi na kati ya mboka awa nzambe mosusu te kaka kotombola mokonzi Daniel ayebaki nzambe ya mayi mafuta mungu te ayebaki nzambe bikeko te ayebaki nzambe ya bibale te ayebaki nzambe ya Israel mokeli ya likolo mpe na se ntango mobeko ekweyi mitindo epesami na kati ya mboka Daniel andimaki kongumamela mutu te amataki na ndako na ye ya likolo ndenge bible eza koloba kobondela nzambe kotala na fenetre na ye wapi bipai azalaki koinvoke nzambe oyo ye oyo akelaki likolo mpe na se azalaki kobondela mokolo mbala misato akipaki mibeko na bango te ndenge moko mpe moto ozotala nga okena mosala mpo bangage ofo kushe na patron na yo ondimi yango mpe so poste ya mosala non ofo koma pede ya mokonzi songolo ifo koma lesibienne ya mwasi songolo mpo ozwa mwaya kolia mwaya kolata non mobeko moko te ebungisa o nzela ya nzambe malamu oboya mobeko baza kopropose yo ondima nzambe na yo enzambe na yo akosokipe na yo parce que azali tout puissant ebele baseda ebele babungisa ngolu ebele babebisa likolo ya kosede kolanda oyo mibeko bakuti nesika songolo gloire à Jésus baninga mibalandi Daniel atikalaki na position na ye apelelaki nzambe na ye mokeli ya likolo mpe na se na verset 14 bato oyo batali balobi tozwi Daniel atosi mobeko ya mokonzi te babimeli mokonzi balobi mokonzi tala moko na baoyo ya bato bazalaki na bowumbu ya libota ya Yuda ye wana mpona aza kotosa yo te oyo babengi Daniel aza kobondela nzambe oyo ya ye aza kobondela mbala misato na mokolo atosi yo te mokonzi angumameli yo te mobeko ekweyi na mboka ye atosi yango te mokonzi azalaki na eloko ya kosala te mpo ye mpe ayebaki ke Daniel aza mutu na sembo moningami bato mosusu bazoboma yo me bayebi koza mutu ya sembo ye lokola bato babundisa mama 100 jours bayebi ki mama 100 jours aza mutu na sembo mama 100 jours ate aka evangile atikala kopesa mutu mafuta mungu amayi te buji te atikala kosenga mutu mbongo te ke mpo tobondela yo futa otan mpo tosala o boye service yaka tokushe tosala boye mama 100 jours ate yakaka jésus mama 100 jours apesaka bato vie ya priere apekisaka bato masumu me ndenge nini mutu oyo bakobenga ye nganga koma bakobenga mutu oyo ki aza ndoki koma bakotelemela mutu azosala bolamu yango wana daniel asalaki mabe te me bato bazalaki na mposa balimwisa daniel mpo bayebaki ke daniel nde azomema verite na kati ya mokili daniel nde aza na busolo mpenza soki batiki mutu oyo seke bato ebele bakokambolama yango omonaka ebele batelemela bino ebele balinga te oyo kosambela nzambe solo mama 100 jours azobenga yo azoteya yo evangile oyo ezali ya vrai ebele bazotelemela yo bato wana nde baza bandoki bato wana nde baza bato bazoluka vi na yo suka e bayebisi mokonzi mokonzi atali amoni mabe ya daniel te me mama azoteyaka jésus mama azosala 100 jours de jeune mpo bato babika mama azopekisa bato masumu azobokola bitike azosunga babola azosalisa bato azolongola bato vi ya masanga ya kindumba bato bazobongwana asali nini mokonzi darius atali na verset 15 akobikisa daniel comment na likambo ese ekweyi mibeko ese epesamaki moto nyonso akotosa te kongumamela mokonzi akobwakama na libulu ya bantama sikoyo daniel nde akweyi na likama oyo akosove lolenge nini mokonzi azalaki suna mwyen te ayei kopesa mitindo na verset 17 babwaka na bango daniel na libulu ya bankosi bazwi daniel babwaki na libulu ya bankosi ntango bazokei na daniel alobi tika nzambe na yo oyo osambelaka na molende
abikisayo Daniel abwa kamina libula bankosi nzambe oya solo ya Daniel akinai ko intervenir bakoye banzambo sambela akaza nzamba solo na moment difficile na ba passe na ba complication na ba tentation moninga minde bakoye bakyo sambela kanzambe yango moni soki bitumbezo ela yo kobanga te nde bunzambe abunzambe na yo ekomonisa soki malade ya makase zo ya ndeko ko décourager te ko lembate nde tangu nzambe oyo belelaka akote le mapola ki sabune na ye yango na lobaka bato bazo bundisa ba pamola nzambe ko bazana eloko a mutu ya Muto bataki bakombe ye ela kaye mutu wana sepela a persévérer na vie a prière et nzambe wana kopese toujours victoire parce qu'azale tout puissant a bossa na kabao ya ete atika la kana nyongwa moto te azape mosika na babula mite Daniel andimba bwa ki na libula bankosi abanga kite pwa yeba ki force ya nzambe na ye mama sanjo walobi na bangite na yebi force ya nzambe na nga bitumbe uta na gauche uta na droite nzambe na nga kotelema yobe mutozo la ndanga mwana Jésus réponse yebi sa banguna na yo obangite oyebi force ya nzambe yo ndimela ki akolongisa yo quel que soit Même à toi, Betty, 10 ans, aux obotate, aux an espoir que au kobota au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Même à toi, balobi aux an cancer, balobi aux an sida, balobi que famille na bino batu nyonso batika la kobongate, c'est que yo po kobongate, au tel lobi jamais, ngai na kobonga, parce que Jésus-Christ a zana bobo inanga. Gloire à Dieu. Et tumbana yo, yondo komona suka na go, yagwe komona suka na yote. Daniel a boa kam na libula bankosi, mo kozala la ki na kimia te tongo tongo, a ke pembe ya libula ya bankosi na verset 20. Azo kende ya kolemba, azo kende ya kobanga, atala nano, eske nzambe wana. Oya yeba lobaki banguma mela mutu. Na nzambo ya likolo, mokela likolo pena se nzamba Daniel. Wapi nzamba makasi, se sama kamutu wana ngona vil oyu. Batinoso lelo balandi mama malela na sima. Mutinoso akumi kolinga kosala jeune, akumi kolinga bacha epe na pano, asali jeune ya 30, ya 40, ya 50, ya 100, ya 101. Seki batu ba comprendre ke mwana mwasu wazana nzambe. À partir de jeune à zoko sala ba 100 jours ezo délivrer mboka batu bazo kangolama batu bazo bongola mitema ezala mapinga mboka ezala ba cadre ezala ba konzi ezala ba bola ezala bitike ezala ba veuve nzamba zo s'occuper na bango batu nyoso balobi tola na lokolo ya kosala ba jeune de prière et mokonza pusana abeleli Daniel est-ce que nzambe na yo oyo sala la kana molende abikisi yo ayo kakuna Daniel azongi si mokonzi umela seko na seko Nzambe oya ngai atinda ki banjelu bakanga ki mino kwa bankosi nazana bomoi haleluya ma sœur mon frère mosala nzambe zo talanga batu bakokamwa bazoze na ba lion na décembre bakozwa yote bazoze na ba baby sa vie na yo ekosimba te bazoze na ba suki sa yo bakosutuka po nzambe oyo belelaka nzambe oyo sambelaka asi aza deja ya kote lema Ako suki sa banguna nyoso babundi sa kavina yo. Ako yo ki sa batele mel na onyo so soni. Pe ako tali sa bango ki azanzamba solo. Yango mama sanjou azo konseye yo. Kozonga simate. Kokende komona ba maman donate. Kokota monda bangangate. Kolanda lo yengete ya bitambula tambula. Yo mwana Jésus réponse zonge la nzambe na yo. Yo muto lemba okoma na bolembu. Okoma kende koluka ba profete wapi wapi. Moninga mizonga na nzambe na yo. Luka nzambe wana na perseverance. Ako longi sa yo. Tokomi na tangu banguna bazo kweya. Iyo zozo wa victoire. Tokomi na tangu batu wako eba kyo sambi la kanzamba solo. E batu wako temwanye ke nzambe wana ya mama sanju azanzambe makasi. Po abundeli libota na yo. Abundeli yo moko. Asoveo na libala. Apambo li pomo ina yo. Tokomi pembeni yo bota banguna bakweya. Tokomi pembeni yo ozwa kimia banguna na yo bakweya. Tokomi pembeni batu batele melako na mosala ba bambana. Yo tikala na poste wana ndimelanga men eza maite mafuta te singa te mushwarte yali kamba lilo ba nzambe eza likamba couleur ilambate yali kamba bosembo wa motema yali kamba ya ba pratique ko sala ba cérémonie yali kamba kotambo la sembo na kolo moninga mi Yesu na biso aza ya kote yaka na balari ya 4 ma sœur mon frère yo muto kima yo muto lemba yo muto zonga sima yo muto bosa na nzambe yo muto décourager ba ma 100 jours alobi yaka soki nzambe no sala kate meka yanga Soki nzambe no akufa yanga za na bomoyo. Soki oya bango asalela ote yaka yanga yakota kama kambwa bato. Nazo bengo na kondima eza le tout puissant Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Oto simba ka mushwa te maite, couleur elambate, tuzana na cérémonie mo côté. Kaka liloba ya nzambe, mabolongo na se ko sala repentance, ko belela ye Yesu Christ, ko sina libota ya Yuda,
oya kota ki makambo Daniel wa kenai ko sauver Daniel akokanga mino kwa bankosi bankosi wana eza bato bazomundisa makambo simba kate ezo simba bitumbo lekela kiyo banguna no bazo bambana yo zo telema yo ndo zomona siko suka bituma na yo yango ko mona suka na ote ko décourager te koyoka mungomba serpente ya komimonela babengi enganga yo moko ya kotala eza bunganga to eza bunzambe balobi keza kindoki yo moko pusana eza bundoki to eza bunzambe ya solo babenga pe Yesu Kristo nganga babenga pe Yesu Kristo ndoki mezo kaleza la kinzambe yaka komona liloba o eza koteyama yaka komona prière o eza kosalema yo moko koloba non nzamba bomo ya zali ndeko yo ki mungomba nzambe koyesa motema no makasite oleli mingi onyoka mi mingi ozi bakale ebele ba barrière ebele ba complication ebele nzamba tindinga na ebiso yaka toza na balari a 4 na banda la tula tangu ya bitumba na yo kosila ekoki oza Daniel nzamba bundeli yo nzamba koteli yo nzamba telemi pona yo il faut batu nyonso bayeba ki yo osambela ka solo il faut batu bayeba ki okenda yo koluka nzambe moko ya bomoi nzamba komema différence pa kokangisa banguna na yo minoko kaka ndenge bankosi minoko ekangamaki Daniel abimaki na bomoi banguna na Daniel bango nde bakendaki koremplace ye bana 100 jours de jeûne boya mbangu na balari a 4 na bandal a dula chaque mercredi toza wana baningami yaka lombangu na balari a 4 na bandal a dula mercredi yango yo prière makasi ya boleli devant nzambe na biso ete makambo ekufaki nyonso esekwa oya biso bakundaki esekwa yango nde teme na biso tika na balobaki basalaki enga kutu na sina kenda okenda me owumela te zonga yaka na makolo ya mosali na nzambe yaka nanu yaya okotemoigne kana yo kaka libondela mama 100 jours nzambe akokɔta likambo no mpa kolongiso nabengi yo papa yaka oza na paralysi yaka yo kotika ngo oza na maladi ya misu maladi ya mutu oza na koma bamion bakiste olalaka bandoto ya mabe omona bato bazolandela bamashete mibali ya butu basi ya butu yaka tosambela yo obotaaka na butu na bandoto obalaka na butu na bandoto ozwaka vi na bandoto bavoyage na eza kindoki sa koyeba bato bazotravaye molimo na yo yaka ozwa delivrance nzambe wana alongolo na monde wana nyonso ozwa pomoi papa mama yaka ba étudiant azo benga bino ba étudiante belève nyonso azo benga moninga mi yaka oza na posa mona kozonga na classe ndenge nini na kosomba ba uniforme comment na mfute ba yaka to sambela mikolo misa to ngoza mba ko pouvoir akopesa ba moyen pona kozongisa bana na école akopesa ba moyen pona loyer ya ndako akosunga garantie akuzamba ko sala akopesa mbongo ya commerce nde konanga nzambe nda pambula mosala kaka ye ya koluka na nzambe na mabolongo si masiko telema omona makambo nzambe ko sala tobeta bikuki ya Yesu Kristo toza ba Daniel biso ne tokoma balongi pe ba inoso boza maladi simbe sika maladi za tozo prier siko zo kangola ma pe obenga no témoigner grandeur ya Nzambe to bondela au nom de Jésus Christ de Nazareth ba bel inoso ba ya ba guérison ya ba lopi ko na kombo na Yesu et le présent na likumu na yo et disparaître maintenant au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth tika mwa na kota na likumu na yo tika voyage na yo et fungwama tika makambo ya mosala na yo ezwa kimia yo toza na badossier okotisaki partout babenga yo okende kozwa mosala na kombo na Yesu baye bazoluka mbongo mpona kozongisa bana na ekole yamba yango wana kimia epesamela motu nyonso okolandisa probleme na yo tozongisi amen nazoyamba sikoyo bafungwelinga telefone benga mama 100 jours mama malela londi naza liboso na yo motu akangela onzela te ifo minokwa nkosi ekangama yo omata banguna babambana na balari a 4 na bandal a dula mercredi le 29 juillet jeudi le 30 juillet et vendredi le 31 juillet boya ebele baninga mba komi kokota ngayo nazo ya ma telefone ya kokota na mama 100 jours na yamba ka chaque mardi nazo na koya mutu nyonso sans condition mercredi ki tunena na delivrance baninga mi zamba kokota makambo na bino kotika la te koyoka mungomba serpente nzambe atelemisi mosali ya nzambe ya solo na mboka lelo boko motema mokomata 100 jours erdi parce boyebi ke 100 jours epesaka biya na bato nyonso ozomona mboka mopaya mpe bazosenga yango kasi toya biso nyonso na balari ya 4 na bandale adula nazaka lipamboli mpona mboka na nga congo mpona mabota mpe bikelamu nyonso ya nzambe eponi eglise te eponi lingomba te boya ebele nazoyamba bapele ngai moko sikoyo.